Bisa motema mabe na mona mokili eza kaka yo sele yo. Eh, baninga matisa ndo porte parole, yo sikoyo oyaka yo moko. Nini yaya, okoma na chroniqueur. Sala chaîne. Sele yo scam officiel. To s'abonner, to andolanda yo, okota no ba rando na biso ba internautes. Po bapesi apesa bana mituka, o critika ti. So lupango yo pesi mwana na maluku, asala nini? Poulailler bonsoir nga yo musicien fali musicien yo sikoyo yo moko nde oyaka liboso ya caméra eh bonsoir na bainternaute tout bato nyonso alingaka berki mabe la bouche de la presse congolaise. En tout cas, vous s'abonner, vous commenter, vous partager sur la grande découverte télévision, vous ne serez jamais dessus. Là, je dis déjà un grand merci na maman Nadège depuis États-Unis, napesi yo merci. Balobi tozalazala wana, bokota, bocommenter, esala biso énormément plaisir. En tout cas, bato tout oyo basouteniraka nga, nayebi bino bozala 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 bato balobaka butu okenda wapi. En tout cas, nazali bocomprendre kaka classe ezosala moi défaut, mais d'ici peu je vais finir mes études. Ozala vraiment du matin au soir, ozala jamais déçu. En tout cas, j'ai dit un grand merci à toi, papi Voima, depuis Allemagne, yanga ya bat yanga ya batongo mavinga lolene depuis Allemagne. Mon vieux obaki na okota ro banque samedi, likambo nini nanga ozinga na problème ça, nakota Rawbank, nakota Western et ça moi bien. En tout cas, Yannick Ololo depuis États-Unis, je te salue. Ingénieur Andy Keu, mon ami, mon privé, mon privé, mon conseiller par excellence, napesi bango te esika ozwami. Na bato tout oyo balinganga, babi le vrai youtubeur Katalia la guerrière, bambote. Aurélie Vangu, la maman des garçons, yo yango wana. Tony 5D, papa na divin na divin tayo bafuidi, le grand réalisateur leke chuto zalaza wana esa bien. Diego le mignon, tosali ndeni tosola yango pepele. Kevin Mohamed, je te salue. En tout cas, nde bomonaka Berlin Mabia, la bouture de la presse congolaise. Nayebi ke bozalaka jamais dessus na bandako na bino, na baposte ya baécran na bino, mpo toyaka likambo ya bien. Lelo toyei kosolola. Ngai alingaka soki nazosolola nazala vraiment telefone nanga eza wapi te, nazala na telefone te, mposi nanga na telefone nakobanda kokota mpe baappel a mpe yinda nango kaka. Me tosolola mikolo oyo, Saint Esprit aza kati na ngai, eta bana Nzambe, nakomosala makasi. Nauti mangenge luzizi ya bandoki nyonso ya mike mike, bokoka nga te. Nakoloba, bokanga mpe monoko te, tokoloba ti tokolemba. Fally Ipupa disque d'or, tozomona se scram ko scram oyaka scam yo nde sikoyo fo opesa ngai sikoyo ofanda sele yo yaka. Mark Tabu, yo mpe eza sika. Mark Tabu ibeli babiala ye bosala awe poani neti sele yo osala bon poani. Sele yo, yo oyebisanga osala bon poani, pourquoi tu fais ça? Mpona nini sele yo? Sele yo so olingi oyo répondre nga, seke faut tosala yango na français mpo mo baje komoleka na internet. Sele okata classe na nini pour être insensé ti na niveau oyo? Fo ezanga niveau étude no eza ndenge nini? Est ce que ozwaka diplôme d'état na ane nini? Mpo ani bosala boye? Fally ya na ndeko na bino ti siko sele yo sika moko ma chroniqueur te. Yo oyebisanga navandisaki yo ah nango tala nde boye mpo nakopesa respect na babone na nga, nakopesa respect na bato baotala nga. Mais soki osika moza mopanzi na nga ntina ozoloba, ozoyoka makitabu mpo oza kote oyo. Pourquoi bolinga bolama bana baninga te? Ngai nalobaka yango, moi je ne suis ni warrior ni gauloise, je suis juste amoureuse de la bonne musique. Ntango moto asala eloko ya bien, tokoya félicitation, avance, c'est ce que nous voulons. Fally mpo bazwi disque d'or pour acclamer moninga, boyesa moninga félicitation, boyesa moninga avance, parce que soki Fally arataki yango, bosekaki Fally awa. Fally ake États-Unis, akeki koleka na tapis rouge, babeti Fally 12. Bolobaki yango ati babeti Fally 12, Fally aleki na nini, bosepelaki. Pourquoi bolinga mabe ya moninga? Sele yo ti lelo tata mokolo série sele yo obeta na wenge. Nga maternel nandimaka teke na osimba micro, nandimaka ngai maternel tokebwaka etika so toyoka bakungu ozobeta boni boye ko animateur ya nsima ndako, animateur ya inconscient nyonso na yo mo mpe oyeba te ozalaka animateur. Je te rappelle, ozalaka animateur parce que yo moko ondima te kozalaka animateur. Okenda poto ya mame mame, okenda ngulu sele oskam, okenda ngulu, okenda ngulu. Wera mwana moyen te, mwana mare azonyokama na kitambo, toke ngulu kuna, mundele asungi yo. Nayebi te ntongo obwaka ngulu okosaka mundele nini. Bolimbisanga bainternet parce que je suis seule na plateau, po motema na nga déjà eza bien te. Sele oskam na ngunda no olobaka ozali nani? Okosa bango ke uta este. Sele yango okosa mundele, mundele apesa yo mikanda. Bino bato bozwi mikanda na 18 heures te. Tata mokolo bongo ozofinga bainsanité, oza excité na nini? Sele yo scram, qui t'excite? Nini eza ko exciter yo? Disque d'or ya Fally Ipupa. Moninga abeti stade awa asali enlever le rideau ya match. Boye. Binkitani pa betaka. O oh, papa, moto moto avive époque na ye. Mpo ni bolinga kondima moninga na époque na ye te. Nga na bango mokolo Ferre mpo asala bien nani sele yo kota kota studio sala disque. Sala ta chanze bata ya deux titres likambo nini? Sala nzembo te ya deux titres to yo to esoka o te. Esoka te toyaka olobelo mpo na polémique eso te étant musicien esoso te. En tout cas, bo s'abonner, bo commenter, bo partager, bo aimer, s'il vous plaît la famille. Boko tono po ya koloba eza ebele. Ya koloba eza ebele occasion pe ezopesama. Ba warrior bokota nanu bozwa besika. Ba warrior bokota ba bozwa esika bofanda. Ba gaulois pe oyo amona kokota kokota, oyo pe amona kote je m'en moque, je m'en folle. Bokota nanu bozwa esika bofanda. Parce que biso tolingi nde culture ya mboka. Yango nde sikoyo na minute totanga yango besoin. Mpo na politique kuna wana mame mame. Totika na mboka bana bana. Toye na musique nde eza ko honorer biso bonini. Lelo tokoma ko soulager na musique. Musique ekoma ko soulager biso. Ozangi ya olia otie Ferre olali pongi na nzemba Ferre. Ozangi ya kolia otie Fally olali pongi na nzemba Fally. Culture donc po d'abord ba comédien pe kuna eyo simba te. Po ba comédien ezo simba te soko tika na ministère na biso Fally po bazo ko honorer biso. Race ni te Fally po bayembi na bango. Bozala, bozala to nyongisa bino Fally po na beto featuring na Rihanna. Loba amen. Les jaloux. Kakipaka ko mwana muke beta bino bokipa boyoka we. Bofinga nana bafana mabe. Oh Fally po bosunoli bana ta soni. Fally ayeki na Keina. Fally akiti na aéroport na Keina. Nalo bango bien je suis ni warrior. Fally po baye na Keina. Basongi songi. Bayemba Marc, tant bayembaka Keina bino boza na tika na Keina na nga. Na tika na Marc aussi c'est ndaya ba parents boza wapi. Siko monikel pa une époque ne bayemba ete eh okoluka ndeni na ba congolais. En tout cas ba congolais faut délivrance. Délivrance na biso esenga su biso te. Esenga pena ya pape ye moko aye na ba pasteur baka na Israël. De délivrance pe leka. Parce que muto mutu nyonso na Congo c'est le odoka. Yo malila pote bebiso mutu poto pe. Hiver année bebiso mutu mindele ba bato bakota na bandako sele yo yo zonga na Kinshasa mutu ebonga. Fally po basala bana ne basali anniversaire apesa bango cadeau mituka. O criticat. Musicien motema mabe na mona mokili ezaka yo sele yo. Eh baninga matisa ndo porte parole yo sikoyo oyaka yo moko. Animateur inconscient, animateur ayeba esika azalaka te. Ozalaka na wapi? Okenda poto na koti studio. Sele yo sala naza posa olobela yo sele. Moni chaîne nanga Berry Mabel officiel. Et la posa olobela sele yo sikoyo na lobela na nini? Evre nini yaya okoma na chroniqueur. Sala chaîne. Sele yo scam officiel. To s'abonner to ndolanda yo. Okota no ba rando na biso ba internautes. Fally po bapesi apesa bana mituka o critiquat. So lupango yo pesi mwana na maluku asala nini? Poulailler te yo yebisa po wana esenga na poulailler même bangulu 10 bakoka te. Wana fo poulailler. Po basusu bazalaka mwa mike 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 so basangani bakoma mwa ebele. So baatama 20 na maluku. Moninga tata yanga ni musicien ni comédien ni eloko. Mais obi lupango na biso ezala we ya biso toyaka de moi ma grande sœur Emeraude na Mazal. Nakomi na Ngaliema. Yo siko moto okoya yo sele yo awa moto moko mpena boye oya na lupango ata ya makampa na ndako na kati mpo lelo bajeune fille bakomosa makambo wana so na maluku ah sele wa motema mpe maluku mpesa construction na ekoti te eh! omutakade siko construction liboso ezala ya mwana yo papa sa musique betaka musique s'il te plaît papa na biso oyo rason ozomona mwana azokenda libebe omona mwana akoti fulu te ozomona te ke sele azokende fulu ozomona te azokoma lokola kokodioko yaka sene pepe ezali pardon tota motu na yo pardon mpo yo na mona lokola monatieme na politike pardon pardon yo oza na bakomande mpe kokodioko na bango aza miziki namoni sele yo mwana tiemi na politike bane kongo bolimbisa nga eza analyse na nga sele soki cab tala okoprononce kombo na yo te na baetude nyonso nga asali na ville licencie mai nakoprononce cab wana te cab ozalaka scab to cab nayebi famille na yo eza na kitambo famille etalela oyo toyaka ndeko na poto famille makasa bazalaka motu na poto nzoka bana Bana mutu kabite nga kota nga kota soki nini so quarantaine. Yo mérite quarantaine. Tika Fally vie na ye. Sele yo tango yo botamaka Fally po ba raisonner te. Tango yo za na wenge Fally azo telengana ba Koffi. Mais yo za wenge osa succès. Succès na osa na ngoni. Sele yo lakisa ata lupango ata ata demi mètre na Kinshasa oyo oza nango. Mais Fally po aza na bandako. Oso nga soki eloko eswa nga yo musicien Fally musicien. Yo soki yo moko nde oyaka liboso ya caméra. Eh! Ndesi nga nayebi na Fally te nga nakuta na nga Fally te na vie. Na nakuta Fally te ata kutu de loin. Nga nakuta na ye te. Mais tani na alobele, na pesa na énergie. Yo soki yo ata mutu moko toko bana yo olobela sele yo papa likambo nini? Likambo nini yebisa ngai? Ndenge oyo naza boye baanimation nyonso yo osala nga abosana nanga nayeba kuta oyeba mpe nao nini to nde oza wana il faut leka pa yorobo wana 300 dollars obeta lever le rideau na stade de martyr le 29 opopare nzembo nini fali nani sele wana nzembo nini totya enlever le rideau na ba innocent bobukana te innocent kobukana te ozwa 300 beta enlever le rideau kobukana te sele yo mpena zozo mobali mpena oyo abaka zozo ngai bazozo bazalaka ya mwasi yo mpena zozorino yo ngai mokolo na oya poto mama na ngai nayoluka esika sele oyo ozalaka ngai na ndima na ngai naye barefoule nga nga mpona namona zozo mobali ya boye te ofinga na bainsanité internet oyo baparent bazali bana no bazali oza na belle famille nayebi te ozalaka na mwasi mwasi anga aza mondele akopa nde lingala te to likambo likambo afali mpo bobimisa yango tala misisa osala yango osala yango baémission ba 40 épisode yaya likambo nini ntango osala émission okokota studio te sele ozobeta na imka est ce que oza génération imka yo moko ti oza koannonce ke naobeta imka esalo ndeni oyokango bien imka meme babalor mbongo babeta so na imika te imika etikala mpasi bato akoma obunda imika etikala mpesa bibembe bwana ebembe na bino ya cinquantenaire eh, ntango touta sika toza na imika oganga mpe yo sele yo mpena oganga mpe ngai na obeti na imika Fally Ipupa toyebi ke le 29 décembre idps bana anniversaire na bango ya parti mais da papa Fatshi ayambaki Fally Ipupa pour ton information abi omonto tozisa anniversaire tokota stade ta degré oh jesus my god en tout cas président Fatshi basalam maman Denise Nyake owumela président ba jeune tokomi déjà kochite mpo mwa cameraman déjà azosignale nga mpo moto okoa moto akovanda ata 40 minutes naloba na nga mpe kaka mpo kaka nsele yo héritier watanabe mpe alobi le 25 décembre nga nalingaka bato ya bongo stade biso tolingi nde nzungu nzungu nde ngai esala nga nzungu moto na tembe goga le 25 biso nyonso wana sikoyo tala bato oka baheritier watanabe okomona ata simi micro abeta ndika bana mike seri sele yo oza na oza kuna m susu yo yo nde osimisaka seli nani héritier micro héritier loba boye aotya stade yo sikoyo tata mobimba botamatama oke poto oyeli kaka litama oyeli kaka libumu mabumu ezalaka à l'époque soki moto aza libumu nde aza na mbongo lelo libumu ekoma ya masanga lelo so omoni moto ya libumu monene mama oidentifie eyamela masanga makasi libumu ezango si ya mbongo te baninga baoke poto baozonga te héritier amena ba musicien yo depot ditema na poto ata une semaine akini vacance no oya te sele yo oyoka soni te ata vacance te nawumeli mpe na poto e nake ata mboka babele oyaka te mais tala héritier azotambwisa ba musicien europe mobimba yoka soni en tout cas goga moto na tembe tozalazala wana le 25 décembre tokoappuye yo biso tolingi nde bato ya bongo wenge ebeti fali abeti héritier oyo obeta oyo mposa makasi mpe ferre gola mopanzi nayebi te nga mpe naotya libala na stade stade eza ya mutu tout yaka beta sala, sala promotion sele yo oza ata musicien moko te mutu moko takovanda boye ngai alobela ya sele yo nani akolinga alobela yo mokolo ya bolole yo moko te soki ose positionnaka oyebi te oyebi position na yo nano esi obosana ya sexe na yo mpo moto ayaka kaka azaka bla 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 oza moto obosana sexe oyebaka te ozalaka masculin oza féminin yo mo ose comprendre te en tout cas baboni na biso bosabone ya koloba eza ebele mais faut du temps biso totambolaka na nsima ngonga ekopermettre biso te tosala baminute ebele bosabone bato tu balingaka buchu de la presse congolaise je suis là je suis de retour bel et bien de retour tokoloba ti tokolemba le 29 octobre bokota babillet eza déjà en vente babillet 2500 eza Ba billet 100 $ eza, mais c'est le scram, tobomi le 300 $ obeta enlever les rideaux. Kobukana te, yaka, oza na besoin nango. Yaka, tosombi na billet aller retour. Biso moko. Biso kote ba wario parce que nga amoureux ya bonne musique. Bapapa na biso bawera babeti bien, toye. Ji babeti bien, toye. Yo siko mpe beta bien, toya. Bosabonner na chaîne na biso, bocommenter, bopartager. Le 29 oyo babi tozala bawarrior. Bato nyonso balingaka bango musique, azalaka nini na parti te, naza nanga gaulois te, naza na me nalingi na musique, bakota, bokota stade etona parce que eza ya mwana mboka, eza ya mwana mboka. Honneur eza mpe kaka ya biso. Soki TV5 Monde elobeli yango, honneur ya mboka. France 24 elobeli yango, honneur kaka ya mboka. Honneur etourne kaka pa ya biso, ekosala bien. En tout cas, bien arrivé déjà à Kinshasa. Fally Ipupa ayaki depuis hier et depuis dimanche aza déjà na Kinshasa. Barépétition eza nango mpe ezosalama mpona bapréparatif ka ya le 29. Bato oyo bakozala na possibilité, bokota. Babillet eza ezotekama partout. Merci beaucoup na baabonné na biso ya La Grande Découverte de Télévision. Bosabonner, bocommenter, bopartager émission oyo ekende. Mon vieux besenga nde balondo tolobi sala. Mon vieux, tokozala wana le 29, stade tokokweyisa yango biso kutu scandale. Bato bakozala na kati plein, libanda plein, bakiosque esalamaka wana minute, bakaraoke ebetama libanda. Sikota misa bo misa 5e génération aye na makambo oyo bino bosala te. Boka soni, Ferre Gola mpo aye na makambo oyo bino bosala te. Boa bato moko kutu, bino kutu guerre afali feki yo sele yo te. Guerre afali feki sele yo, feki kutu Ferre yo te. Guerre afali, tikela Fally na Ferre. Bato ya génération yo mokolo koya te, tikela bango. Tano orespecte age no te, okotaka ntina guerre ya Robino Mundibu. E ye Robino Mundibu amwana te, akoko na oti. Eh pardon, moi quand même kata kata émission, donc comme na suka na koloba na ba insanité. On se retrouve déjà prochainement. Merci beaucoup.